Ezalinga indeko kibanda ningi toujours tolobaka na émission na bino tolobela baindo alobaki ete na kokoba na yaka kotala ndeko ibula kososa mais na tambuli mingi na lembi makasi na monia esika mai ezali na epte soki mama mai bomelaka donc nazwa taka sunga ata na mai na melaka mai po na tambuli mingi vraiment na lembi makasi donc et ko permettre musala o tuluka matondo mingi vraiment maman. Maman, merci hein. Vous faites du koto hein? Ok, c'est un mingi vraiment. Koto de kimia, ezali makasi. Donc koto vraiment pour l'ene baloba vraiment ko pio makasi. Donc na ye natala ndeko ibula kusosa isika azalaka. Yohana moni. Vi. Na ye pa ya ndeko ibula kusosa oyo batu nyonso bayebiki na yaka otala ndeko na ngai. Ndeko ibula kusosa boni. Na uti musika na lembi makasi na milikutu mai koto na bitu mai on ba melaka ngo. Tata me mai source wana vraiment romela. Oza mai binu mumina atia kosomba. Mai oyo kokana nyonso. OK. Wana za mai obinu musomba atia romela po nzambe tia sala ngwa kokson na nyonso. Mono oyo ka libu pasi te nini te poza mai source. OK. Ezana na nguya oyo nzamba saila yango. C'est un mingi vraiment. Vous allez malamu. Kimia ezali tata na bino lokola. Ngape kimia vraiment bien qu'il na lembi makasi. N'est toujours na lobaka ceux qui n'aient pas na yo na yaka toujours ko tuna ba mituna on est juste pas na ngaite bandeko banso balandaka émission tolobela baindo ndenge toujours ba koma kande na yaka ngopa na yo wana na ye vraiment na kombo wana ya mutu wana ndeko wana kombo na ye Malongi Simadila akomelinga yango alobi ete Azo Kabino Bozolo ba toujours bat église des noirs nyonso Bozolo ba toujours Kimpwanza Kiampeve indépendance spirituelle nazo baté Kimpwanza Kiampeve yango ezanenge nini na nyango loba yango e uta wapi e kosala mandenge nini donc expliquer vraiment ba imboka bazali kolanda yo na émission to le bala baindo Kimpwanza Kiampeve wana donc avant tokoba na mutuna musatu atuna mituna misatu avant ite tokoba maloba umboko ndeko bula kusosa matondo mingi tata journaliste na lolenge toujours boya kuta ngai awa na place na nga na zula mokeke pona kotalisa bana Kongo to pe ba yindo mokili mobimba makambo etali bonzambe na biso ezali matondo mingi na ba sacrifice bosa pona koyaka awa matondo mingi pona motuna o lobi ndeko atuna kiyo ya koloba Kimpwanza Kiampeve po Kimpwanza Kiampeve wana ezana Kikongo to preferaka koloba ngomi na Kikongo po Kikongo ezali langi oyo nzami pontulondo apona po etambusa mokili na biso mobimba ya Afrique nde amoto utilizaka mingi koloba Kikongo Kimpwanza Kiampeve elingi koloba na monoko ya lopoto bandeko na biso ya français elingi koloba indépendance spirituelle na kati ya indépendance spirituelle wana ezali eloko oyo tata Kimbangu alobelaka yango to pe asalaka masakoli na yango ezalaki na mokolo oyo ya le 17 août 1922 nde bakendaki kotala Mvuluzi Mbangu na prison et puis Mvuluzi Mbangu akombaki kosala prophétie oyo ya Congo lolenge Congo ekozamela j'espère na kata ba Kimpwanza oyo tata Kimbangu asakolaki ba Kimpwanza mibale asalaki Kimpwanza ya Musuni pe Kimpwanza Kiampeve na Kimpwanza ya Musuni tango epesamaki na 1959 boyebi yango obotanga le 4 juillet o batu bakufaki sans le savoir ya kobuka mibeko en pour tulendo na oba pexai bango bango basalaki yango de yango oyaki kosala ke tozwa indépendance wana ya kokoka te parce que babukaki mibeko oyo batu na bonzambe bayebisa bango basala makambo wana te bango basalelaki yango moni tina lelo peuple congolais azaka indépendant te tina lelo peuple congolais azaka toujours indépendant toujours na libanda ya mboka donc non toujours indépendance te Rambo zamba tata tolongwe wana ezalaki indépendance ya Musuni to esko na indépendance ya Kimpeve oyo sala ke Congo ekangwama na indépendance ya Kimpeve oyo mutu asakolaki yango tata Kimbangu tata Kimbangu alobaki Congo ekozwa indépendance ya Kimpeve parce que ya indépendance ya Kimpeve wana ekomonisa mana bilembo batu bako diriger mboka bako yala ndenga ko ya boyebi ndenge balobaki tokoyi koloba ngo pona lelo te bamigizela bakoyiba mbonga mboka bakochona ba poche ekokende boyebi pe bana mboka bakoya bakotambusa mboka oyo pe na 4e président ndenge bolobelaka ne balobaki 4e président Bilaka yende akoya kosala nzela
oyo ko permettre que roi divin aya kovanda mais roi divin akoya tangu ya koya na il faut qu'on pense qu'un peu voilà et ça la indépendance spirituelle matondo papa to comme diana 5e président donc n'habité c'est qui mal ça colléger za libanda to ko kende tata to expliquer non sur expliquer vraiment ba imbo ka bazai kolanda bayindo bazo connaissance oyo tozana yango alors na kata kimponza wana tata limango lobaki kongo ko lumba sola bilembe parce que soki kiponza salamité roi divin akoya te il faut ko longola bambuma nyonso oyo ya salité za na kata ndako ebwaka ba OK le tangu indépendance spirituelle eko salama kongo ko lumba sola bibembe le roi divin akoya ko vandisa kongo ako établir meilleur gouvernement oyo ko vandisa kongo evoluka siko to sali un pas en arrière ya ko yakisa ki bokonzi o lo tozana ngo tata kimbango asakola ki premier président asakola ki deuxième président asakola ki troisième président et puis asakola ki quatrième président aloba quatrième président aloba président oyo bokomona akoya ya jeune bilembo wana bokomona président jeune akoya ye wana ne aya kosala nzela ya kovandisa roi divin donc aloba te na kati na monoko ndeke 4e président a choisi na Nzambe ndongo monike lelo oyo bandeko na biso mususu bakotisaki ba président na biso mususu na baerere ya koloba 4e président dali président bilaka or lelo tokomi na 5e président siko tango tozozonga na 5e président tango tokoma na 5e président ndenge lelo tozotanga yango soki toke tolandi ya logique des choses premier président zalaki Kasavubu deuxième président zalaki Mobutu malgré Mobutu akota ipera coup d'état mais akoti azui akomi deuxième président troisième président aye Kabila le père 3 yeba bengana yo bengana Mobutu ya forme na coup d'état pour Mobutu déjà lembaki toza bien à 3 quatrième président aye to bengi Joseph Kabila Kabangi oui 4 ye ayaki azali 4e président ye aye ko succéder pouvoir ya tata na ye parce que azalaki eli na batu bafotaki ye te OK lokola aye ko remplacer tata na ye c'est que tozota musamaka na 40e pouvoir la 3e carte 3e pouvoir makambo eza matata evandi ekali bon malgré bandeko babulufisaki président ya jeune otolela makasi babumisaki ye ndeye kosala ke tangu amoni ke musuku eleki akoma ile atamba na kobongisa musuku ya peuple congolais elemba elekaki en plus mundele déjà abayaki ye amonaki déjà manga esila dia sukal mukokoli ya bwaka nde ayeko kotsa maele ya mabe na biso ba congolais totelemina président Kabila kende tozwa président mususu aye tokozwa président mususu aye kolomboka 100% ndenge to bengaka ye président na biso Félix Antoine Tshisekedi aye ayali mais boyeba ye azali 5e président na bino mbolo mo bon na biso azali 5e président parce que biso nyos to ko tamaka na continuité nani to ko benga 5e président na to ko benga 4e président mutu oyo abimi na choix ya peuple oyo peuple apesi voix na ye peuple ye moko a voté conseil a voté ki mutu etel mutu ngo abimi ndo wa to ko benga 5e ou 4e président mais mutu nyos oyo aye ngai na monike musuku eleki pona bon moto ndeko nanga journaliste tika la place na posi manano DJ bato nanga na kei eliko loba nini eliko loba au ça la continuité à 3e pouvoir donc on comprend bien ba imbo ko bazali kolanda biso Kabila nani président Kasavubu ya liboso yami balé Mobutu yami Satu Kabila le père azali succédé et pas ya mwana Kabila fils Kabila fils musuku eleki a cédé pouvoir même pouvoir wana a cédé en pas fachi donc 3e présidence ils ont continué car la succession OK donc bilaka mvulusi kimbangu nane ko bisamité tata bilaka mvulusi nane ko bisamité et ko kisama parce que OK la président Kabila la président Félix baono so basaliga kanzela ya roi divin OK siko yango omonike tina lelo bozo tala tata na bilembo ya koksa indépendance spirituelle yabo monike tina lelo mboka ezana no yakuvana te koto baloba koto bafinga koto basala boye mais d'autre part na kopekisa bato o bafinga ba président de la république parce que tia zavandi wana ezali na choix ya Nzambe pona choix ya biso bato mukili to kovanisa ete ataba magu esa mindenge nini soka vandi wana ezali na force ya Nzambe beto to sabango bazali ba représenter ya Nzambe na se ya moyi o OK siko na kozonga pona talisa ke indépendance spirituelle ba musuba vo bake kokosama te indépendance spirituelle kokosama to vani na kati na bilongo na bosa na kati na bilongo papa ebisi biso à chaque fois soki Nzambi pour tulanda no sala likambo na peuple moko songolo pakalobe na tribu eloko liboso ngolaka mbasi na ye a mission abombaka ye nani azalaki mbasi ya mission ezali tata wa Sambulwa to ayebi yango te na yebita loba parmi wa papa parmi o bato Nzambi pour tulanda tinda nana azalaki na bolingo koleka tata wana
papa na ngai nana ki na bolingo na physique et puis spirituel azate OK ko asala ki misalo ngeta taki mbanga asala ki ensembong donc ye azalaki koloba na biso boye lokola nzambe kontonda kolongola mbasi na ya mission abomba yende indépendance spirituelle ekokisama parce que makambo moko te ya minene esalamaka sur place motunda mia nzambe aza sur place ekosalama te eza impossible mpona nini esalama te mpona nini ekosalama te parce que mosali ayaka mpona kobundela bato ntango amoni likambo mabe ezoya mosali ana kobuka mabolongo akosenga nzambe abare mopepa esala nini esalama te nga na preuve na preuve kabali solo bayimboka bazali kolanda tata bandeko tata bandeko mama boprofite koyoka eloko oyo OK ngai na preuve 2019 tant tozelaki makambo ya baélection ezalaki eyindaki makileli ngaki otanga tout moi wasambulu a recommandé biso nyonso toyaki na kata ndako na ye faut tokota mabondi mpona kokanga mopepe oyo elinesa mate na kongo makiletanga donc tokotaki le 22 décembre tokomi le 24 le 23 na 23h mbula makasi ebeta jour ngo ezalaki manifestation na kati wana bambasi mpona olobaki baye kobunda bitumba oyo indépendance spirituelle esalama mpe tozwaki bilembo ya roi divin aye tovandi na ye elongo mais eloko nini ekosalama ke tozwa yango te tuma wasambula alobi na biso tosala losambo ya kokanga mopepe oyo esalama te or fale totika mopepe wana esalama mpona lelo kongo esala nini ekangwama elongo na souffrance ntango tosali balosambo eyosalaka bakangi mopepe wana lokola papa aloba na biso ke nzambi puntule na longolaka mpasi na ye ya mission bolimbisi message otokota awa Coco Dipolo donc message na otanga te mais tokoyamba ye mbala mbala sima awa na plateau boko kondino papa alors nzambi puntule alongoli mbasi na ye ya mission tokomi kozela tozwa indépendance spirituelle parce que masakoli nango il faut kokala 17 août 1922 ntango toyokoma na 2021 boyebi makambo ndenge elekaki tosakola biloko mosusu ke année 2020 ezalaki année moko ya souffrance koleka mpe eloko mwa malongo ekomarche te sur tous les plans bomonaki yango mpe ndenge elekaki mpona lelo ndenge ezolekela ntango toyokokoma le 12 le 13 octobre papa wa sambulwa aye kotika biso azongi mokila molimo nzambi mpunga longoli mbasi na mission longoli mbasi na ye ya mission alors na yango na nina loba nini na bandeko balanda biso nazongi lisusu loko papa alobaka nzambi mpungu nasalaka likambo na peuple obe na tribu moko il faut longola mbasi na ye ya mission lelo oyo totuna tata asambula zawa wapi papa da azongi na mokila molimo ake kopréparer indépendance spirituelle siko ndeko tata ndeko mama yo ozotambola na distraction ndeko jeune ozomona ke ngai fo boye natambola boye mpo naza boye lelo yebake indépendance spirituelle au rendez-vous kala te indépendance spirituelle ezozwama mpo wana ekorate ke mpo nzambi puntulendo déjà alongoli mbasi na ye ya mission abombi ye siko nani oyo akozala oblige mopepe ezoya akanga yango j'espère que non aza te donc esengeli esalama ayebisa biso na nsima na ye mosali mosusu akozala te azali mosali oyo akokisa bilaka obligatoirement indépendance spirituelle esalama nde bana kongo basepela tokembela lelo elongo matondo mingi papa bien que tozochute déjà na émission lolenge nini bayimboka bayindo banso bazali kolanda lolenge nini base comporter po ete babika na kimpwanza kia mpeve wana ozala bref matondo mingi na bandeko balanda biso lolenge nini bose comporter po tolonga na kimpwanza na kia mpeve j'espère bolanda ba émission ya papa asambula leka nzambi puntulanda tindaka ye direct maloba nzambi puntulanda ya mokili ya molimo atindaki ye ayebisa na peuple africain pe peuple congolais mpona kolonga na mvita oyo esengeli tosesenga dena na biloko ya bapaya donc tobima na prison oyo ekanga biso ya biloko ya bapaya elateli na biso tolongwa na elateli eleli na biso etambole na biso nyonso oyo tosalaka eza baétranger tolongwa nango mwana mobali okoma kose comporte lokola mwana mwasi ozo kocontredire nzambe mwana mwasi oyo akoma kose comporte lokola mwana mobali okoma kocontredire nzambe batatouage biloko ya matoi biloko nyonso oyo bino kosalaka elatele mabe na bamama mpo mama asalama te alata biloko wana kolataka ezali biloko ya diabulu ezali descendance ya baeuropéenne ya yawe nde bango esengeli balataka baminijip esengeli balataka bakola nzoto ezomonana mabele ezomonana biso lokola tozalaka bato parce que ndeko tata ndeko mama ntango olobaka le bantu wana mondele mokala versi le batu donc bato eza biso bayindo donc biso fengo esengeli tozala lolenge oyo bato bakoki kozalela tokoki kolanda comportement ya banyama te comportement ya batebu te oyo bayela biso ndenge lelo bino bamama bomemi biso na souffrance oyo toya nango moto oyo aza na matoi ayoka mpe biso asa nini emona
to préparer pour tolonga indépendance spirituelle au rendez-vous. Matondo mingi o ezali indépendance spirituelle volume 1, volume 2 ezali koya. Sans plus tarder toki manangonga. Donc merci beaucoup na ba ebanso bazali kolanda biso. Merci na les pros o babengi Cédric Lomboto, yenda zali na coordination ya makambo oyo asimbi yango. Bambote mingi epa ya mama Migi Lomboto esika afandi kuna na bandal asimbi bandal mbasimbi yango pe kuna na ipen ne akanga ipen. Na bosanité bambote mingi na ndeko akotsaki message Koko Dipolo tokoyamba ye na émission zali koya awa na plateau. Na bosanité banso bazali kolanda biso bambote mingi ndeko ibula maloba mboka yo po ete tosuka na émission ya lelo. Matondo mingi tata kosuka na émission lelo ndongo lobi ezali bongo. Elo nga pe na kosenga na bino kaka matondo mingi nde bozo disposer ta na bino ya koyaka na biloko nyonso ya kosala ka musala nzambe pontulani nanga mundu nazoloba na bino botuna mituna na bandeko bana sima kuna seke bino to kontu bena kopanta sango kwa nzambe pontulani siko biso na bino il faut to former ba voix na biso pona to longa na indépendance spirituelle so bité to kosala musala apunda to kotuna o to teyaki to lobaki na batu nini to bénéficier seke bito former ba voix na biso pona to longa alors pona kosukisa na mukona lelo na pesi mbote na mama de solo ye azali maman na biso papa tikela biso photos za naye pe na pesi mbote na lisanga bolingo bazami mokili mobimba o bana na biso bana wasambula na pesi mbote na pesi susu mbote na comité mobimba ya kintu alika basola ko bana na president Tigino to kitina se na pesi mbote moko ya mwana na bino yoyo waza na kata université spirituelle plateau na bino yango tata zo pona koyamba na bike mikolo ba oba kobongama boya pe boya ko lobela bonzambe na biso pamba te to panza kombo oyo to kende liboso mais loko na sengi na bino za nini en tout cas bandeko tata bandeko mama to trahir wasambula te surtout biso bana kintu alika basolwa o to yebi vérité to tambola na kobanga nzambe to trahir wasambula te j'espère ba message wana bozana ngoto l'émission bozana ngo wasambula senga biso pardon papa asenga biso pardon to trahir yete olenge moko ngai na kotia ko trahir yote na ko trahir nzambe pour tout ndote pe biso nyonso to trahir yete to continuer musala o tina suka matondo mibona na biso na les Pro TV bona na biso na Wasa TV bona na biso na Kamelo Molongi TV pour aller tout ce qui a ciao.